Baza toujours baza na monene to Ah. diminue bango. Biso bazali na modèle na bango. Kende classe. Fande. Yo nkonda te yo ofanda. Mama vanda. Merci. Oui, je vous écoute. Eh, bon. Eh bon. Eh, eloko mingi toyeli awa papa. Eloko mingi toyeli awa papa ne. Nayi. Nayi. Mama. Ah. Oyoka ye te. Kasi nayebisa mbaye na tata. Eza teke lokola boyebi yo mbala fo boloba lokola boyemba na chorale. Papa nani? Ah, ba ba voke. Loba toyoka. Loba toyoka. Nalobaki na yo so nga nde nabusa likambo yo olobi. Kasi nga nabusani. Kayo na osa yango mpe bon yo kuta na ano pamba pamba. Yo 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 likambo toyoka. Nga ezala lokola nini? Na yo beto mbata na ndako ya bato. Oza ndako ya bato. Oh. Papa bolimbisa. Papa bolimbisa. Bolimbisa papa bolimbisa ngai naza motema mokuse bolimbisa ngai. Nani? Aruna Ngereka Roger. Ndeko na biso wana Roger oyo États-Unis wana ko. Ndeko Ngereka. Aluka ata mwa quelque chose tokamata boye soki oteki awa tokosala matanga. Soki obe Papa atosala matanga te. Akokamata mwa quelque chose apesi boye oyo asangisi tokamati mwa mbongo moko. Soki obengi Aruna oyebise mpe aluka Serino Batinga aza mpe na Texas kuna basala ta koti. Mama. Mama mala. Les messages. Les messages. Ndebe okoba mpe les messages ya va famille. Mosusu mpe okoloba opula bien. Ah? Mosusu okoloba opula bien. Pona sikoyo na moko yo mo oh. Nazosola na mama na yo eh. Sala keba. Mama ba fatu to mama na nga mama na nga akufa banda kala. Alonga deja ya bapale bakomi ya yo. Nakolongwa kuna te parce que baza bana nga mpo namona mosali na Nzambe akaboli nga na bana na ngai. Fatu aza mwana nga na boti, Renate ya mwana nga na melisi bango libelo ya ngai. Lelo bakanga nga ndoki papa. Ezalaka te. Makambo ozotanga kaka bana mibale otie buibui te pona. Ah, tata, nakomi kote tata azali. Omoni mokambi soki na mbisa lisana ya likaka. Wana nazali awa ngai nakotika likambo te mosali na Nzambe na komonana. Ata yuna bekeza koya kosambisa likambo. Mama makambo sholana na pasteur Gila Mafue na Makielo. Ya Mafwana, Mafwana Makielo aza mosala ya Nzambe mo azala na France. Tata yebi oyo nde nakweyaka na ye te moto abimisi secret oyo ye te moto abimisi yango ye mwana ka Fatou ayebi pasteur alinga sambusa ngai age ya ngai ngai ndoki vraiment amaya pa koti ya libota ya biso lokola mokomi nyonso papa ya biso abafingo ndoki bafingo okomi mpe mama na ngai nani mwana oyo yo sobe oyo ngai likomi nao nazosina yo eloko yo sepeli na tata te me ngai naza na baproblème ebele na motu naza na lokimia te mwana oyo biloko mosusu ezala mabe yakatokebongisa wesa tobebisanga nini na nini napesi yo mai yokokoka mai na wesa na camarade no nga na camarade tokebongisa wesa. Nani apesa yo? Nani apesa yo? Nasengi yango na ede nasali mabe. Oyede pani. Yo nani? Yo Monique. Oyede yo nani? Yo nani oyede? Mosali kuna to mama. Boni boye ko? Oh. Eza na mbala suka. Kuyaka kuna te yaka nde epai na nga tata na ye. Na mbasi ma yo bebisa su kuna epai tata na ye. Soki aye kopesa te. Yo mpe liboma. Yo mpe. Yo. Yango yo mpe ekomi nini kuleka exe kuleka kote ista omonaka ndenge mituka oyo epepaka ebwakaka yango yo ozobwakaka na mapango ya bato. Tata yo olobaka mabe koganga te ebi bana oza na problème na deja nabebani na awa na lopango a eza nini ngai nakangi na baposa nesenga deya bamwa siko posa nekangi ngai nake kuna napesi ye 200 nayebini abwakela nga kantine ma ye abwana ye ozwa 200 siko ngai nasala nini natika babundana yango mai po yo moko mema mai osopa na toilette ya bato mai olingi komema ko te mai esala yo nini sikoyo mbongo eza wapi ata omema bangambo na ye awa munganga va simba ye ndenge aza boye fo $500 toujours yango wapi $500 kaka $500 ya pamba $500. Eh. Ya pamba. Mama ba mutu akufa likolo ya $500. Mais eza mbongo te. Oh. Ye yo oza wana solution eza nango kutu ya kokenda na mosika te. Okamati buku ya lupango. Eh? Toluki moto oyo aza na mbongo. Tosembisi buku ya lupango wana, akamati ata $600 bien $500, apesi biso mbongo. Où est le Soki tokozanga mwana papa. Ibutu, lupango oyo wapi? Oyo te. Eh. Tofutelaka te. Eh. Tofutelaka, toza ba locataire. Vraiment yaya, vraiment yaya nayebi te. Kala wana yo ya Kisasa vraiment. Oneli akaboli mapangu na Kisasa oyo. Bato kala bayebi ba histoire wana ke Oneli apesa bato ba mapangu. Yo zwa te. Ah, eza kitoko te. Eza kitoko te, kondane mwana te, eza kitoko te. Lobela ngai, lobela ngai verité. Expliquez ye ayoka. Lobela ngai verité. Côté na joie. Arrête s'il te plaît, on n'a pas que le temps ya oyoka ba bêtises oyo ozoloba. Soki wana eloko oloba te bokei parce que biso kuta biso tozosolola. Bolanda ete botala. Oh mais non, c'est quoi ça? Ya liboso mpenza nalingaki napesa bino merci. Merci tout d'abord ndenge bondimi kogarde ngai awa. Na ngai tozolongola na mwana na ngai buibui. Ya mibale eza nini papa, soki omoni nazwaki ba difficulte ya kofuta ndako, bato babanda kofutela ngai ndako bazalaki libanda. Mwana kasi na ngai Celino Batinga na Fifi Makuta bazalaka na Etats-Unis. Na pa Kani Mbuyamba. Eh, na Kani Mbuyamba na mwasi na ye Mama Marie Mbuyamba nde babandaki kosangisa mbongo omona batindeli ngai na fin du mois mais buibui amanka bango. Te yo moto osala mabe yo mabe bando futela so te. Yo moto mobebisa makambo. Ça veut dire quoi, papa? Papa, mwana mwana mabe ezala bino bozalaka na ekenge. Ça veut dire quoi? Allez-y. Olingi nini? Allez-y, au juste papa nayeli nini? Koloba lisusu te. Kote yo obunga kote na oloba navandi nie. Au juste nayeli nini papa? Yo moko nano owuta mboka bando oya na libanko oyo ochangeaka yango te. Nga bo oyo wana ya mwindu. Soki osukuli yango ifo okangama na ndako. Ebongo ya mwindu wana eza wapi? Ya nini? Naza nango mibale deux bol. Sia, ebongo soki osukoli yango okangama na ndako pale. Ebongo yo changeaka? Eh? Yo changeaka? Eh. Na matanga yango okenda kaka boye. Nga bilamba na ngai, Oh, bilamba matanga nyonso wana. eza na valise na bumba. Valise oyo. Nabimisa yango soki likambo. Makambo. Aza na valise. Ebo pe papa. Yo kaka ndenge azoloba no wana. Eh, naza na valise te, Naza na- na na market. Nalinga valise te mpo ekosta ya bapesi. Bon, sikoyo nalobi na matanga olata ye. Eh? Na matanga okenda boye kaka. Okosukola yango. Eza Te, matanga ngai nini soki na matanga okenda oyo te. Oyo mwana oyo obombaka na valise wana. Eh? Basomba te lelo bendeni na remarke bango nasali constat mikolo bazobude ndenge ezotambola te nanga tie nga libaya na quartier nanga na melange da babude pite bude kitoko ye bude sebo nani nani ko nani ko nataka oyo oh, balia bude te eza sebo na sami na melange mpe na gana mikolo na komo melange na gana kaka sebo pamba te Kasi nalia ba boudin na yo. Non, mais non, lia boudin na nga te. Ata osomba mpe na nga te, non, tina moto osombela nga te. Ngai. Oyoko bana lia boudin na nga te. Ngai nalia boudin na yo. Yo na lia boudin na nga te. En tout cas, nga na kamwa quoi maman. Est-ce que que moto ateka biloko olia za propre? Eh? Wa soin te. Naza soin te na sete. Salite makasi. Na sete makasi eh. Salite makasi. Ah, yo nde soin. Etala Naomi o, namoni namoni sikoyo tie moto azotia ngai libaya bio na ngai ntango ya te eza yo. Naomi ngai nazoteka bude na sokoli na ntongo naza salite. Ngai naza salite. Moi nateka bio, je nateka ya bato sikoyo biloko alia te, nateka ya bato biloko alata. Yo ebo olata te otekela bato nini? Te mais kasi yo oyebi natika ya bato biloko biloko olia te sikoyo natika ya bato biloko alata. Ah mama leka mo eza makasi. Biloko oteka ngo Eh, excusez papa. Eh, problème na yeli yango nini? Mikolo oyo nasali nazo koka kofuta ndako te mpo naza j'ai un problème sérieux. Problème sérieux naza nango nini? Nga tellement mosala mpenza Mama babude mpe mikolo nateka yango susu te ata nateki bato bazosomba te baomonanga neti nga sante. Papa, ça fait longtemps ofuta ndako te. Eh. Même temps tozalaki awa te, moto wanda otinda awa, yo cahier na yo ya loyer eza toujours vide. Futaka ndako te. Mikolo mosusu na banda kofuta mais nako kosigne. Non, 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 non. Ça fait tant, tant de mois futaka ndako te. Ok? Vas-y, olingi nini? Tata chance. Tata chance. Pardon, maman, papa Mavekele. Biso avant toya awa. Moto oyo todelega mpo azwa mbongo ya ndako, yo na mwana yo bofuta mbongo ya ndako te. Et toyebi dejà que boyaka na difficulte ya kofuta ndako. Tolongolaki ba locataire oyo ya ndako mosusu, totikaki bino parce que toyebi que boa na mbongo te. Totikaki bino mpo. Non chérie, totika bango na mawa. Kasi yango nazoloba bebe. D'abord na ndako ya mokie boza wana. Hein? Bozoka même pas kofuta. Eh mosusu aye mpo balingi Problème ezali nini? So bolingi olongwa. C'est pas un problème. Eza problème te. Ya liboso na papa. Papa te, yo na yo papa. Boui boui, arrête s'il te plaît, on n'a pas que le temps ya oyoka ba bêtises oyo ozoloba. Soki wana eloko.